Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mokako swa, kende kende kende, donc yo oleki. Edino image, eloko na kosenga yo, chicote bango. Merci na balandi nyonso bomesana kolanda ya bino mopanzi sango monene ya mboka na kombo ya Le King Edino Image. Lelo naye encore kosola na bino mwa moke masolo oyo etali sport. Sport, ntango toyeba sport tozomona tozomona deja toza na maître Shaka Zulu Shaka donc oyo toyebi aza moto ya lelo te, aza catcheur oyo asali ba makambo ebele na Congo RDC, awa pe na Congo, na mboka ya Europe to France ako continuer kosala yango toujours. Donc lelo toyambi ye na plateau na biso pona kosolola mwa moke makambo etali sport et puis na famille ya ba sportif to ba famille ya ba catcheur baza na ndeko moko oyo aza moko catcheur toyebi na kombo ya eh, police noire aza bongo maladi makasi na kati ya Congo Kinshasa RDC aza na hôpital. Tosolola makambo yango, tokotuna ye pourquoi, est ce que makambo ezoleka ndenge nini. Et puis toza aussi na sango aussi ya liwa oyo eza bongo catcheur moko na mboka Congo RDC na kombo ya Poudre de Chasse, ye pe atikaki biso depuis semaine passee. Tokoluka, tokolinga kosolola yango na ye moko Shaka Zulu ameka kosolola na biso yango parce que aza moko ya ba catcheur oyo azalaki na bango elongo ti aye na mboka Europe, aza toujours na relation toujours na bango. Tolinga totuna ye tosolola yango mwa moke. Alors na sima ya camera toza bongo na ya Willy Kunda. Et puis awa toza bongo tobomesana ke toza bongo na studio Panza Sango na Anatole France 17 90 70 boulevard Anatole France eza bongo studio Panza Sango esika oyo ba lions de la presse bakutanaka, esika oyo les amis de la presse bakutanaka, esika oyo omona bandeko nyonso ya presse bazali awa. Na yango pona kokende mosika te tokopesa nanu mbote na ye moko maestro Shaka Zulu. Bonjour maestro Shaka Zulu. Oui, bonjour Edino Image. Lelo toyambi biso esengo koyamba osusu na pokwa lelo wa. Merci. Alors bonne santé d'abord. Santé ça va kimia. Kimia ezali ya. Kimia ezali carré. Ouais, depuis tokutana na yo na combat oyo bobundaka na Noisy le Sec, ti lelo na tomona lisusu te. Non. Non, depuis la combat, ça va faire quoi 3 mois, hein? Ah, 3 mois. Bah, 3 mois, gros, depuis on a donc. Vous avez organisé par Papa Chef, non? Papa Chef, il est mort. Ouais, c'est ça. Ouais, ouais. Alors, il y a sport, ils ont le gagné, Non, na minute oyo activité vraiment donc eza te donc eza nanu te depuis kaka tobundu bakoma wana nanu toreprendre te. Plus de ça, bacollègue mosusu déjà esi déjà bareprendre parce que omoni pendant bavacances et tout et tout ezalaki basalaki fermé. Donc du coup, donc salle club Arc-en-Ciel. Arc-en-Ciel na Savini le Temple. Coaché par Imana, Imana Maradona. Maradona, ouais. Bamoto no la place ozali ya Trino. Voilà. Donc du coup, même quand le là tout à l'heure, déjà baza déjà na ba na entraînement na 15h30. Donc nganga na ozana bango dans 2 semaines pendant sa déplacement de Toulouse na ozonga, donc na rejoindre bango na salle. Alors to toyeba nanu kobanda, babandaka na 14 15h30? Na 15h30. Et puis basukisaka na vers nini? Et sukaka donc 18h. Ah, 18h. Alors soki ndeko to mwana alingi ko akoma lelo lutteur to catcheur, ezalaka ndenge nini? Po bozoyamba toujours bato to bozala no limité nde bozala kaka wana? Non, moni na club Arc-en-Ciel, la porte est ouverte donc na motu nyonso. Na motu nyonso. So nalobi soki motu oyo alingi aya koapprendre lutte, akoya na ye. Antuno Imana aza wana, Action oza kota aza wana, président Kadima Ali, donc bakoyambe kitoko. Nga mo mpe naza wana, donc tokoyambe bien, donc y a pas de problème, donc la porte est ouverte. Alors la porte est ouverte na bandeko nyonso oyo alingi ayekola sport oyo babengi lutte, akoma mpe, po lutte ememaka bato bakoma susu bacatcheur. Donc soki obandi na lutte, ape okoma catcheur soki olingi. Soki mpo olingi te, kotikala na yo lutteur, lutteur simple. Alors to toyeba nanu esengaka nini mpona moto aya komikotisa akoma lelo lutteur na kati ya club Arc-en-Ciel? Bosengaka bacondition eza nini? Soki ozoyeba mwa moke. Non, mais sikoyo nga na korépondre na place wana ezali te ono basengo mbongo bien nini bo non. Yango ezali oye okutani na bantrino, tu es intéressé, oye. Bon, eza na mwa nini moko esalaka, mwa association esalaka ke couvrir club. Ouais, tout à et fait, tout de tout à ce fait. Côté là il y a pas de problème. So oye ozwa no bacours oyo ya 1 euro ya nini te, donc rien du tout. Ah, ozwa no donc bacours normal. Donc kuna soki nga mpe naye nakendanga, nakendanga gratos, na rempli kaka formalité oyo ezosenga. Yo kutu ya palais na kosepela kutu oya talaka mosala bino bosala ko batata so elaka ebele. Amoni soki oye ozobama mwa moke, ozwango baprise na yo, esala bien, mwa moke esala makasi. Omeka meke ekoma mpe mingi. Nayebi so te, ozala na nzela kaka bobwaki mpe caméra, oleki mpe motu, donc tour de hanche oke na ye bien, ceinture arrière. Tozomona ngo mingi na bamusicien bakomi lelo oyo, il faut moko. Voilà. Ah, merci, merci, merci na basportif nyonso, merci na famille ya presse nyonso esika bokolanda émission oyo 5 étoiles de love, étoile d'amour, le véritable diamant noir Gisèle Eumba. Et nakobosana te aussi maître JP Mandiangu Kintisiki Tia koni ya moto, soki omeki ozwi yango. Alors, et puis na mboka Congo Kinshasa aussi bauti kopesa Ngambe, Ngambe Jean Paul Ngambe médaille. Onema bapesi ye médaille. En tout cas, félicitations na na baancien nyonso oyo bokani bosuzwi likanisi ya kopesa ye mérite wana. En tout cas, eza mpenza esengo mingi. Alors maestro, tozongi na biso na sujet na biso ya masolo ya lelo. Lelo Arc-en-Ciel eza composé na plusieurs quartiers to boza mwa moke na liboke na bino moko? Non, ben, Arc-en-Ciel eza likambo moko ya liboke moko boye te. Arc-en-Ciel ezali club oyo esali balutteurs tout oyo baa na France awa, même na partout bautaka, peut-être babelgique, zo exemple bacharolin, so baye mpe balekaka na kante na Arc-en-Ciel. Eza club oyo esimbi balutteurs mpe bacatcheurs, champion Bakaka, champion Mata, donc président Kadima. Ah, donc Kadima, ouais. Voilà, donc bacatcheurs, donc baza ebele, balutteurs, donc eza club moko la porte tout ouvert na motu nyonso oye na yo entrine aza wana po omoni eloko tokenda na discipline. Eza na moto moko azalaka liboso, so boye bomoni buankambo biso kuna. Sikoyo ezalaka ntrino, ntrino Imana Maradona. Maradona. Voilà, ye moko omoni na nati ozoya tout à l'heure. Si, si. Voilà, donc ça va, donc la porte est ouverte en fait. Kuna keto eza te, bolingo na bolingo to keto mpe ezala? Non, bon, omoni kaka nde balobaka esika bato bafandi, basangani, mo mabe ezalaka te, mais à part ça, y a pas de problème. Ah, c'est bien. Voilà. En tout cas, biso mpe tolingi, malgré moto azalaka baproblème na ye, bozala toujours malamu, parce que ntango tomonaka kati oyo bozosala lelo na kati ya mboka Europe, esala biso esengo mingi, mpo ngai mpe naza kondima ngo te avant, nazali kondima bino te avant, mais une fois nakendaka komba mo na ville Saint Georges, namoni technique mbamo, nasepela, namona mpendake oui, évolution na kati ya communauté. Ezala nano na kati ya koto mondima te na sens nini? Te, naza kondima te na technique oyo. En fait, na poto awa nayebaki nano vraiment bacatcheurs, nazalaki kointéresser même na kati ya poto te. Toyebi ke boto ya Kinshasa awa mpe bokokoma bino na bino mpe bavétéran, bofandi na bino, mais vu que boza toujours en activité, tomonaka baring bavine Saint Georges, tomonaka bacombat. Ntango naye kotala combat moko na ville Saint Georges, namoni mpendake oui, mais combat oyo totala na Amérique, mais yango tozomona yango mpe awa te. Tozomona mpenza boyo, ne faites pas ça chez vous. Voilà. Eh, ba cinquième corde so, troisième corde. Troisième corde, moto mpe akuti likolo, aroule, akuleli mpe moto juste na nzoto. Saut de chassé. Oui. Voilà. Obi komona moto aroule likolo, aye juste mpenza na poitrine na moto. Ben, bien sûr. Ezalaka magie toni to akalikilaki, nayebi te. Non, eza nango likambo ya magie te, eza juste omoni eloko tokosala yango, faut apprendre. Faut apprendre. Ozomona, donc eza, donc faut sala no baentraînement ebele. Donc okozala te kaka lelo lobi olamuki, oye kaka buwana comme nanga lutteur catcheur, et puis la prise oyebi tokoyaka bino. Eza eloko moko faut apprendre male malembe, obandi tatatatata ti ndenge mpo okoma okomaîtrise mpe eloko yango. Donc voilà, c'est comme ça, eza nango magie moko boye te, ezaka donc volonté, travaux kaka do eleka nde. Alors lelo soki toli bacatcheurs américain batia bango na bacatcheurs oyo baka na Europe awa, est ce que eoleka mpena bien? Na ndenge nini? Na ndenge kaka combat organisé moto moko boye to papa chef loko alinga organise bacombat, organise combat na ye, abengisi quelques catcheurs américain na quelques catcheurs congolais oyo bazala na poto awa, est ce que ozomona ekoleka bien? Nakoexpliquer eloko moko dino image bio, nakoexpliquer na bato oyo baza kolanda biso, ezali Catch ka oyo tobundaka ezaka catch moko. Catch moko, ouais. Oyo ba ciseaux oyo biso tosalaka, bango mpe basalaka yango. Soso de chasse, oyo biso tobeta, yango mpe bango babetaka yango. Tour de hanche, oyo biso tosalaka, bango mpe basalaka yango. Soupassement, double Nelson, oyo biso tosalaka, bango mpe basalaka yango. Donc eloko moko ya sika kochanger wana eza te. Donc soki batie mpe boye boye na ndenge mpena ya kobunda. Le preuve en est, bomona ba quartier bauta poto baya na Kin, babunda na ba grand maître Shaolin, même Imanantrino Maradona mpe abunda. Ozomona batia ba quartier ya poto, ba quartier ya Kin abunda, même le preuve ata awa na poto awa na Bruxelles, bomona yango. Tout à fait. Voilà, Shaolin Antrino bambote place ozali, omona na ba quartier ya mindele yo naza koformer contre mindele. Et puis voilà, ozo comprendre ndenge bazozwa soko babiloko oyo ya biso. Donc c'est pareil, eza nango te soki bango bala babiloko baprise mosusu bien prise mosusu te, eza kaka eloko kaka moko. En plus bango mpe bazalaka, bango mpe spécialité oyo toye tomona bango ke tondo kasaki baaméricain fo bazala kaka soki 3 mètres, soki 2 mètres, donc baza bango mpe batali ya bino mpe kaka. Non mais normal, tokobunda mpenza otianga mpena do na quartier mo américain. Soki babengi batio na andeteke aolia yo. Aolia oshaka Zulu, oshaka Zulu. Voilà, il faut que tu la kangala. Même dans la vie de Congo. Ah, merci Kangala machine de guerre, nous allons en tout cas. Il y a des guerres au Congo, hein. Donc, so batie na oyo kuna. Donc travaux ezali ya donc différence ya nini moko eza nango te, mosala pene ezali. Ah, si si. En tout cas félicitations, namonaka même Kangala machine na age aza nango wana aosala makambo oyo ke bajeune baosala, donc à féliciter. Merci en tout cas, merci na coach Imana. Merci na bacatcheurs nyonso oyo bokolanda émission oyo. Tosolola yango na ndenge ke il faut sport tosolola yango boye, tosekaka. Bien sûr. Tosekaka. Alors maestro, lelo sport ya sport na bino catch to lutte ekokomisa mpe moto na bozwi, akomi mpe na mbongo nde tomonaka baboxer moso babetani mpe mona mwa prime bien, mwa somme bien, bajudoka moins, mais football nde yango nde yaka likolo. Bino mpe lelo na combat na basportif catch, bacatcheur, bosala yango par plaisir to bosala yango mpo lobi mpe ekomiso motu ogani nango mpe vie okufi nango mpe? Vraiment ebino image oya mayele makasi. Donc poser mpena question moko eza na motuya na korépondre vraiment sérieusement. Donc omoni eloko eza na eza koboma biso, surtout ezaka mpe kaka kati te, lutte te, eza mpe na judo mpe, donc na basport ebele par rapport Congo. Mboka na biso bapesaka basportif basalaka sport de combat valeur moko te. Valeur moko te, tout à fait. Ozomona bango mingi eza plus bale bango mosusu mosusu, mais oyo basalaka mpena basport tout et tout ça, eloko wana ezalaka te. Donc kozwa, donc oyo bazwa mpena, donc batraiteli mpena basportif. Donc nazonga na côté na biso bacatcheur, balutteur, donc oyo nini boye, nozwa à l'époque, na l'époque ya Zaïre, na l'époque ya Zaïre, mona ete tobandaki kobunda, osanti mpena obundi combat mwa 10 Zaïre moko eyali, mwa tioke eyali. Bon, sikoyo omona susu ezokende susu na niveau moko, bato oyo kaka baorganize banani makambo wana, bango bakatikati ya bango. Ozomona donc bino sikoyo bato bobundi nini, bozoleki kitoko te. Genre exemple kaka, tokende mosika te, baquartier ebele bayali oyo eyebi ville Tanda Jaguar azali ya ville Tanda, bambote no place ozali. Genre exemple na répondre la question na yo posé. Tout à fait. Voilà, donc ce nde eza baquartier mosusu oyo baza na Kinshasa, il y a de bons catcheurs baza na Kine, bazobunda et tout et tout, mais nini, gouvernement aza kotia banini en place te. Donc toza bato moko, donc toza le plus négligé, surtout na biso bacatcheur, balutteur. Bon, nayebi bango ya fédération ya lutte ezokende na Kine, donc ezokende bien. Donc, ben, à part ça, vraiment, on répond vraiment donc, honnêtement. Donc, on ne se retrouve pas. Bah, donc, on se retrouve à la tête. Ben, moi, bah, tu comme la gare, au bundi, bon, moi, enveloppe. Kasi yango kasi te, lelo nalobi yango te, oyo ya salaire moko boye, bon nde eza ndongo bobundi komba boye, motu moko aza na tonne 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 tonne, ezalaka nango te. Donc voilà, donc ezala kaka bon mwa enveloppe, bon mwa 200, mwa 300 na poche. Kobukana na yo mpe ozwi na oyo kobonga nango, okende yango mpena boye, rien du tout yaya. Donc rien. Euti koleka kala te awa, bazwili bino, batili bino moto azalaki non sportif. Oui. Batili Frank Diongo, Frank Diongo na bino bacatcheurs, est ce que rapport ezali? Non, mais okozala mpe oza na yo mpe civil r bapossibilité ezali, donc okoya postule na yo okomeli mpe donc président ya bacatcheur, mpe balutteur, mais il y a pas de problème. Mais ekendaka sikoyo na suivi moko boye, il faut mpenza bato oyo bayebi mosala yango ndeti bacatcheur, bango mpe bazala kati ya gouvernement. Donc c'est ça en fait. Mais il paraît anégligeaka, asalaki oyo efallait mpe salema, oyebi yango te? Donc wana vraiment nazala mpena front, naza vraiment courant nango makasi te. Donc mais nano olobi nanga boye, donc nakolandela yango lisusu na bacollègue nanga. Mais j'espère, lelo toza sikoyo na nani président? Lelo na minute oyo toza na vice président na biso bacatcheur oyo aza na Kinshasa, oyo nayebi, napesi na mbote place azali, ye moko Yan Mus, bacatcheur, bacatcheur, bambote place azali. Ye moto azali vice président ya bacatcheur, association oza na kati ya Kenya ya bacatcheur et tout et tout. Donc c'est lui le vice président. Bino to boza adhéré na kati wana? Bino nyonso boza adhéré na kati? Mais bien sûr. Ah, c'est bien. Alors tokomi sikoyo na masolo oyo esengaki tosangana na mokolo ya lelo, na pokwa lelo, par rapport ya Poudre de Chasse oyo aza bongo lelo na kati ya morgue. Il faut bakunda ye bientôt. Alors toyebana baprogramme ya Poudre de Chasse ya ndenge? Déjà, donc bozosala nini? Non, mais par rapport à maître Poudre de Chasse, oui, vraiment que son âme repose en paix. Donc, nous avons un programme vraiment pour le moment. Après, mardi sur les cas. Donc, pour le moment, surtout bacatcheur, toza kozela nanu toza suite ya bato ya Kinshasa bapesa baprogramme et tout et tout. Après, biso na niveau awa tokoyeba ndenge nini ya kosalela, tokozwa mwa place, tokosala matanga ya maître. Alors bino ka sufu bokunda ye to gouvernement fa kunda ye? Bon, wana eza makambo nano eza na niveau nano ya Kini kuna, eza nano na niveau ya Kini. Bino onde kozalaka négligé na gouvernement, balinga bino makasi ya bino bacatcheur, batalaka mingi bamusicien. Eloko lobi yango wana eza motuya na soki oloba yango tout à l'heure. Na niveau ya sport, on est tellement négligé, ezaka bacatcheur te, donc on est négligé. Nde catcheur wana lelo atiki biso ndo awa, osengaka bapropre fort na bino bokunda ye, mpo namoni ke gouvernement ata linzaka otya na ye te. Non, ben sikoyo, merci. Batiaka mpe? Bon, ça dépend. Niveau na niveau, niveau na niveau peut-être. Nalobi Rigen edingwe, Rigen, bambote place ozali. Abelaka, oui. Auti kobela tout à tout, oui, auti kobela ça. Yango nalobi kasi nana répondre. Moto edingwe siko kaka ndenge wana kaka boye anga kufa kaka mpe pauvre kaka oyo nyonso ya sali na kati ya Congo. Voilà, zoza sikoyo. Donc imagine toi, oyo Edingwe mingi baza baministre wana et tout et tout, banani baza badéputé, batala Edingwe, bazalaka bapetit. Tout à fait. Babetela Edingwe maboko. Balanda Edingwe. Bango wana baza bakonzi, omona ata moto moko te akoya o nini boyoki nga nde onini boreya, bazala nde soki akufi ali bakala ebimi, baluki place moko botokola Edingwe. Mais j'espère mbala mbala mpena so basali yango bongo, fo botake. Na mboka wana. Donc vraiment nasepeli la question na yo. Donc toza vraiment donc négligé. Donc on appelle ça exemple ya moke ya Regen, il y avait dit bango te place ya Regen. Ah, comment la Regen? Regen, comment elaka lui, comment babota na ye ezalaka lui lui, donc Regen euti wapi? Regen eza bakomba bana lelo? Non, Regen eza donc na terme donc senti là, donc a motu moko do likolo, donc Regen. Ah oui. Donc voilà, donc bamoto no la place ozali. Donc voilà, donc on est vraiment donc négligé. Voilà, dit on a dans la question à nous poser. Il faut basalelaki peut-être yo liste, balobaka ke bosunga ye, bana Matete bosunga ye. Est ce que eza eza normal? Bavaleur, bavaleur. Yango nalobi te, gouvernement wana ekipaka nango biso basportif te. Zwa exemple nani, ti moko. Oui, nakoma wana, nakoma mpe wana azolela. Akeye moko. Tokotiela bango image wana, tokotiela image wana, azolela ke nakenga moko na. Voilà. C'est ça, jeune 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 sportif wana, champion du monde. Champion du monde. Ya juju. Hein, donc eza kaka biso te, kaka oyo bacatcheur, basportif tout, donc on n'est pas soutenu, mon frère. Tosenga na ya wili atila biso image wana. Bien sûr. Image wana moke wana, tolanda ndenge nini. Sportif wana aleli, akendaki yango, tandima ekuteki ya kozwa yango mpe mpo ake kaka na bapropre effort na ye ti mpe Nzambe. Bongo sikoyo bamédaille wana azwizwi wana, akende yango wapi? Akende na Congo? Bawelela ngo. Non, mais sikoyo eza babiloko moko fo eteya nde gouvernement, et puis eteya lisusu oyo baza baprésident, banini, basportif, baministère de sport et tout et tout. Donc bazwa makambo yango donc na maboko, parce que non, mais parce que toza kosala lokumu ya mboka partout, mais Bosala ngo na bapropre effort na bino. Omona mpe partout bokende, bozoleka, bozozwa makambo yango. Omona mpe bosui bachampion baza ebele. Bref, nayebi sur mon frère. Donc vraiment dino eza mpena mpasi. Donc il faut vraiment gouvernement tela makambo etali sport. Etali sport eza kaka te liti kati te, sport nyonso eza na judo, boxe, jujutsu, karaté, tout. Même football mpe balelaka trop, bakosundola bango na baplace moko boye esalama. Trop. Donc sport, faut pas. Ministère ya sport, tout à fait. Alors tosenga na bakonzi, en tout cas botala mpena ministère ya sport oyo eza mpenza na bulu eke bokipe basportif te. Entre ata basportif baza komema bavaleur oyo etali ke Congolais azozwa na mboka libanda, azwa nango na kati ya mboka, mais ata azwi mpe yango neti kaka mpe eloko mpe te. Donc eza kaka lokola neti azwi ne titre mo boye na mondele eza considéré. Bien sûr. Mais sikoyo na Congo mona mpe banéglige na bango mosusu yango malgré to aye na coupe. Ya mopepe. Ah, c'est ça. Alors tokomi sikoyo na champion oyo aza na kati ya hôpital. Police Noire. Police Noire Odimba aza lelo na kati ya hôpital. Bozela kufa? Non, mais nga atuni kaka question. Non, yango wana kasi likambo eloko tovandeli awa normalement na table na yo, na nini, na plateau na yo. Donc eza nde yango wana. Donc eza toza kozela kufa? Non, eza nde eloko moko ngai tant que Chaka Zulu, tant que catcheur, eloko na koloba yaki na message fallait passer. Donc ezali que champion, voilà, ezali que champion passé. Voilà, champion Passy, bambote no place ozali. Bana Bengazi nyonso, yango message botindaki tosolola yango, maître Chaka azoloba mpona champion Odimba. Ok. Police Noire. Donc likambo ezali que non, parce que champion Passy azali leki ya Police Noire Odimba. Leki ne mpe na propre mama moko, papa moko. Bakotala mpe photo. Bien sûr, photo eyali et tout. Donc message ezali que non, eza boye: Odimba, Police Noire, baoyo bakoyeba te, na kobeta mwa histoire ya mokie mpo bacomprendre ce qui est Police Noire oyo tolobela, oyo oyo aza vraiment donc malade, aza na hôpital ya Sana et tout et tout. Ezali Police Noire oyo atala catch à l'époque et tout et tout, akoyeba ye. Po Police Noire oyo ayaka na croix na ye, na pondu, na molanga mai, amelisaka, amelisa Edingwe na 92, elekaka na 24, ayaki suki ya ndambo boye. Police Noire Odimba asalaka komba na elaka matata, asalaka Edingwe boye. Wana kutu Pamela Soleil na abutami te. Donc asalaka Edingwe boye, amema Edingwe ntina croix, akitisa Edingwe na ring, bamata, bakita. Donc komba moko elaka donc danze na 90. Oyo oyo aza comprendre te, nabeti solo wana, oyo atali bwako comprendre ce qui est a Police Noire Odimba. Donc ye wana aza moninga, azalaka na biso, bien sûr que bon, ye aza na Kine, biso ya kote oyo, mais tobenganaka, tozalaka banouvelle et tout et tout. Donc na ma grande surprise, petit frère Pasi Odimba abengaki, abi: "Ah, nde eza boye, muntu maladi, donc moyen te, tout et tout." Atinda bafoto et tout et tout, otali bafoto. Donc famille ya basport. Voilà. Donc petit frère atali: "Non, vieux mpe aza quartier monene oyo ayebi na mboka Congo, tika nabenga mpe baoyo aye oyo bazalaki na ye." Donc bref, donc message ezali et que elle azwaki nouvelle wana, nazwi yango du coup le même jour, nabandi kobenga bacatcheur, tatata, kotia na bafoto, kotinda, et puis naye kozwa Imana Maradona, Ntrino, bambote nyonso place ozali. Nazwi ya Ntrino, Ntrino abi: "Oh, boye nde." Abi: "Bon, ça va." Tolali lobi nango. Antrino, vraiment merci, merci, merci. Donc bolingo wana ezalaka ndenge wana. Obi Antrino arappeler nga le lendemain, ayebisaka bi: "Ah maître, est ce que oza na numéro Oyo ya police na place aza na hôpital. Ngai bino naza na numero ya mwana leki na ye, ye moto akozala na ye vu qu'il est fatigué. Donc moya yamba batsombo eza te, mwana leki na ye ya pasi, ye moto akozala tsombo. Abipesa nga numero wana, nabwakela police, pardon, nani, Imana. Imana en même temps nabwakeli Imana. Imana asala ndenge nini? Abwaki yango na Kine. Abwaki na Kine. Sikoyo na association oyo nabi ya bacatcheurs, oyo aza président kuna, Yanu Musu. Voilà, Imana abwaki yango kuna. Même badirect yango, ndenge Yanu Musu azoloba, okozwa yango, okobwaka yango. Abwakeli Yanu Musu, Yanu Musu moko apublie yango, asali voice. Donc atie bacatcheurs tout donc en ligne. Attends, vraiment côté vraiment, donc nasepela yango makasi. Ozomona mpenza, donc organisation moko ezali. Donc bref, likambo ezali keno moninga aza malade, eza kosenga mpe bamoyen mpona place oyo aza na hôpital ya Sana. Ezali 45 $ par jour. 45 $ par jour. Par jour et tout et tout. Bon, esengaki biso balutteurs, bacatcheurs oyo vraiment toza na volonté, toza na motema moko ya kofungwama. Ezalaka te moninga adaye, tala nde tototi kokufela mosusu a police belge. Police belge ezalaki manque ya négligence? Voilà, mais kasi te, yango nanga te, yango nazoloba, message kuta eyaki te oyo azobela o nini boye. Eyaki après ke non, tozwaki bamessage à partir ya Angola epai ya maître Mabeka, bambote na place ozali, eke non, tala nini boye, nani akufi belge. Donc sikoyo to évite babiloko wana eyela biso. Ere moninga aza kobela, esengi nango ya mingi te, mwa un zaire, mwa deux zaire, tokangisi, toyi kotinda na mboka kuna, epermettre ne fût-ce ata kisi oyo ya mai oyo ezangaki, basombela ye etu etu, mwa kisi ebakisa, ezala vraiment malamu mingi. Ole toyoka sango ke non, mwana mai adaye après aleko mosusu oso bandenge nini, non, ezala malamu mingi te. Tosalisaka nano avant ke avant no likambo ekoya. Donc vraiment message na ye nango mingi akopase yango wana. En plus de ça, soki motu aza na besoin azwa vraiment donc nouvelle vraiment ya police noire Odimba, vraiment wana ali na ami police noire bana, donc master tozalaki ne kutu babaseli moko boye ntina Cameroun na maître Tirbo Kapia Kapia, bambote no, ye moto ayambaka ye na Cameroun, Tirbo, Tirbo Kapia Kapia. Donc tovandi mpe ensemble na Cameroun et tout, ntina voyage na azwaki. Donc eza kaka nde bolingo nde ezala na biso bacatcheur, balutteur, tosala mpenza eloko moko ya bien po mwa quelque chose ekende na niveau ya Kine. En plus de ça, apesa numéro te, napesa numéro. Voilà, napesa numéro oyo bolingi kozwa banouvelle ya Odimba a police noire. Numéro na ngai ezali 07 53 83 72 41. Na suka fako napesa numéro mpe ya petit frère na ye ya champion et tout ça là. Bon, wana nakopesa yango, okotiango na mire. Voilà, donc voilà message na ye ya kopase nango yango wana. Alors, maestro Chaka, nena tuna question moko kaka, eza oyo etali bongo kaka famille ya basportif. À part bino balutteurs, bacatcheurs, toyi na bajudoka, toyi na toyi na baboxeur, bajujutsu, sport nyonso, parce que boza en communion? Donc sur olobi en communion, donc tozalaka eloko moko, tosanganaka, tovandaka réunion, ou bien soki baconnaissance, toyebani. Connaissance, j'espère boyebani na moko moko, mais entre famille ya sport wana, ezaka na mwa association moko te ke so lelo likambo mpe sportif moko na problème ke bosangani mpe botie mpe force to fo kaka bacatcheurs baza kote na bango, bajudoka kote na bango, toza na bajecof, toza na ba IKJ, toza na ajecof, toza na oyo ezalaka att att est ce que na bango na bacatcheurs na banini? Donc na koto wana na korépondre vraiment franc et direct, eza te no tozalaka na eloko moko bo entre basportif tout et tout ça, non. Bajudoka mpe balandi na bango eya mpe, attention, bajudoka mpe eya club, baclub oyoka. Donc club Salongo balandi na bango, ajikof na bango, geda boye, ozo comprendre. Mais biso sikoyo, zwaka exemple, nakende mokosa na répondre osiko bien na question na oyo. Eza te tosanganaka biso to ensemble, mais soki moko akufi, tozalaka wana. Zwa exemple, jour ya bakomba na biso, touti kobunda awa, omoni après bakomba, tous les quartiers kangami ya maître Magouche. Après bakomba, baquartier tout bu, ale bavoiture, voiture, ale Na nini na Wana eza bacirconstance ya pasi. Alors bino bozela kaka ezala kaka ndenge wana to un jour bokosala mpe association moko boye, oyo baza baprésident? Mais bien sûr. Basangana entre judo, boxe. Mais pourquoi pas? Mais pourquoi bozela ni mpo bosala yango, famille babe basportif? Non, ben vraiment, na kati ya diaspora. Non, ozala mpena clair na koto wana, omoni awa. Neti basituation boye, soki basportif tout basangani, eya solution moke. Eza vraiment idée moko malamu oyo elobi, mais ezosenga sikoyo mpe na ba, parce que ndenge eza bototo na baniveau, baniveau eza na bagrand maître, eza na bamaître, eza na bato baya mikolo, baza baresponsable. C'est à eux de prendre baidée ya ndenge wana. Bon, ndenge eza boye, bo balitaire, bakarateka, banani, bo tosala mo eloko moko boye. Soki esenga mpe oyo na mwa réunion moko boye, oyo ata na 5 euro, atie mwa caisse moko ezalaka. Donc c'est très important. Lokola gouvernement osunga bino te, gouvernement atala makambo na bino te, bokosala eloko ya bongo, bosali mpe makambo na bino bien. Ndenge olobi boye, nasi Message fait passer, message oyo tosengi na bagrand maître, baprésident ya ba judo towana lourd, toza judo jeune. Bon, tokomi, tosengi ata na bacoach bakoyene, tosengi na oyo boza baresponsable na kati ya judo, oyo boza baresponsable na kati ya catch to na lutte, oyo boza baresponsable na kati ya boxe. En tout cas, so bolanda message oyo, bomeka nanu kokutana entre baprésident. Bien sûr. Ekosenga baprésident fo bakutana ti. Te, eza d'abord entre balourd, donc na biso balitaire, badoyen. Donc badoyen bakutani, basiége entre so ya koto ya koto oyo, basiége après aller, mais message est passé to la place moko tokutana. Donc eza plein, donc malamu mingi makasi. Ezalaka te so moto akufi, catcheur akufi, bao mpe baye batana yango te. Donc il faut vraiment, ndenge olobi, vraiment nasi message eleki malamu. Merci na balandi nyonso bouti kolanda émission oyo. Nayebi te, maestro, so oza na liloba ya kokabwana to mwa bambote ya kopesa na bandeko oyo yo olingaka mingi, ozanga te quand même. Oui, wana kutu wana ya obligé. Ya liboso, ye moko napesi yo bamerci ya mingi, Edino Image. Yo ozalaka na biso, olandaka biso partout. Vraiment, Nzambe oyo ya Nzambe oyo abakisela yo, apusa mosalaki ya liboso. Merci. Merci encore, Edino Image. Ya liboso, donc naa mbote kopesa, napesi d'abord ya ye moko madame na ngai. Mokarame. Mama na bana. Do napesi bambote ya ye moko, donc Nana Dibaya, motema ya maître Charles, bambote no yango wana. Alingaka bongo, esika aza wana bazele. Wana mwana bana wana lipasa na ngai. Donc aparie, napesi Dede Dibaya bambote no yango oyo. Napesi lisusu ye moko lisusu bofu na ngai, bofu Gautier Lando, bambote no yango wana. Après, soko so nalingi nakota mpenza, napesi bino Demu Dikoko, bambote no yango wana. Dikoko. Bambote no yango wana. Naye lisusu kote oyo, maître Djibril Comélion, bambote no yango wana, aza na Lyon. Maître Maurice Achille na Toulouse, bambote no yango wana. Voilà, napesi lisusu maître Masikini. Maître Masikini, bambote no yango wana. Ye mosusu titikiti ya Mandiango. Mandiango. Masanga moko, bambote no yango wana. Donc boza vraiment tellement ebele. Napesi bacatcheur tout, bacatcheur tout bambote na bino. Action oza koto, toujours action. Ye mpe foto yamba ye akima. Yango wana akima ta koya. Te, akima caméra. Te, action oza koto, bambote nango wana. Imana Maradona, bambote nango wana. Bakaka, mbote nango wana. Champion Mata, bakisi epa nanga koka te. Kaka fo okutana na ye. Bambote no yango wana. Donc napesi wana bacatcheur tout bambote, baoyo ekei, donc ebimi te. Donc vraiment ya mbala nsima. Opesa su catcheur na mbote na catcheur autaki Angola. Nani? Nina. Nina. Maître Nina. Bakaka oluka yo. Napesi lisusu mbote na petit. Bakaka oluka yo, ayebisa ngai nayebisa yo bongamaka, andimaki te. Napesi lisusu bambote nanga, lisusu bambote nanga na maître Nzimbi Koi. Nzimbi Koi, grand technicien. Ah, yo wana nyama ti, un bon lutteur, Nzimbi Koi, bambote nango wana. Nabosa lisusu te ya Wuli Kunda, ye moko asimbi biso caméra. Donc bambote nango, yaya, wumela, wumela, wumela. Napesi basportif bambote. Ya bakunda sister. Ah ok, enchanté. Donc vraiment bambote nango. Oni britannique. Ah, en plus de ça, moto ya Jean-Paul Onema. Si, si. Onema mpe nanga moko Jean-Paul Engambe. Engambe. Bambote nango wana. Félicitations. Na nanga nabosana susu moto yango susu ya kati, maître double one, le mabe. Ah, le mabe. Ah, bambote no yango le mabe. Maître Missile, maître Missile, bambote no yango oyo. Donc bamaître tout, donc boza ebele, donc bacatcheur, balutteur, bajudoka, baboxeur, bakarateka, bajujutsu, bino tout bambote na bino yango wana. Champion Ting na Toulouse, bambote na yango wana. Erikson Songabima, tala kaka, bambote na yango wana. Bana tu ya Toulouse na place na wuta, bambote na bino yango wana. Donc Mamunete, Mamunete na Toulouse, ah, mama ba Jules Kwata. Mamunete mwani edino maja bosani yo te. Ah, Mamune, tokóma na gare wana, tokolekolo mbala moko. Bambote no vraiment yango wana. Tala kuna, nga na bosana vieux na nga moko mpena ya ndako, vieux Dede Basala, mobali kitoko mpe bamoyen. Vieux na nga Dede Basala na Toulouse, le grand combattant, bambote no yango wana. Donc nasuki wana vraiment, bambote ebele ya bino nyonso. Nga na kobakisa Petit Puma. Buluf ye wana te. Petit Puma, donc bambote no yango wana. Tala ko bakati ebe bavieux Libera Soya, bavieux Machocha Yuma, bino tout, grand maître Shaolin. Litanda. Vieux Litanda Jaguar. Donc bambote na yo yango oyo. Bakati wana lobi te, bakati baza tellement ebele, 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 ebele. Te, mais sikoyo ndenge eza bongo, ndenge nga déjà naolekaka déjà epa na yo, yo moko oza motu, oza motu monene et tout et tout, donc bango mpe, donc bakolanda kote oyo bakoleka kangala machine de guerre. De guerre. Vieux de guerre, bambotono yango. Voilà, donc eza mpena malamu mingi na eloko oyo nauti koloba awa. To tozala bomoko, ezala malamu vraiment mingi makasi. Vraiment naza sur ngai nasuki wana. Oyo ya suka nga napesi Elma, Elma Redi, Elma, bambotelo yango oyo. Merci na Redi Elma, merci na bandeko nyonso poti kolanda émission oyo. Tosololeke sport, tobimi na so libanda sport te, toyaka na kati ya sport. Pourquoi sport est négligé? Pourquoi il faut gouvernement azokoka kotia maboko te mpo sport ekende liboso? Tomoni bachampion bazwi bamédaille d'or, baza na bango kaka négligé. Tomoni bandeko bakokufa, ozomona ke fo babanda olelaka lelaka nanu mpo lisungi eya. Donc eza mpenza mabe makasi. Yango tosengi mpenza na bajudoka, bacatcheur, baresponsable tout ya sport nyonso, vraiment bozwa likanisi ya kokutana, ta bosangana, bosala ata association moko mpo makambo nyonso esila. Ole bozela gouvernement abakisa ye plus, bino mo bosali kaka makambo, bokundi motu na bino, makambo mpe esili nango. Merci na 5 étoiles de love, merci na le véritable diamant noir Leumba, joyeux anniversaire encore, toujours continue toujours anniversaire na yo. Merci na Yaouli Kunda na réalisation, César Ngadi Pleboa, merci na bandeko nyonso bolanda biso na kati esika oyo. Pamela Soleil, Ade Diogo, merci en tout cas, vous allez toujours côté branché na Panza Sango ya Congo, to na les lions de la presse, Dembo Wemo, merci en tout cas, tout le monde bongo mbala sima. Ciao ciao. Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mokako swa, kende kende kende, donc yo oleki. Edino image, eloko na kosenga yo, shikote bango.